C'est-à-dire makambo ya bachanteuse na bani, tokamwaka te ke oyo chanteuse intel akomi mwasi intel, ebandi mpe lelo te. Ah, eza normal, hein? Eza normal soki moto Alors. atombe amoureuse, donc. Et surtout ke soki azalaki ne libre. Ah, sikoyo Alors. où est le mal? Où est les valises, ndenge nani alobaka, hein? Banza London TV. Oremarquer ke depuis kaka Cindy aya na orchestre ya Quartier Latin, moi structure moko boye ndire échangea opinion ou bien analyse na yo ekozala nini par rapport ya Rambo alinga babenga momi, babenga mwasi na ye Madame Cindy Leker. Banza London TV. Temps ya basam Chito, temps ya basuzuki esi eleki déjà. Kofi alingaki achanger style na ye ya musique et départ ya baFally eblessaka Kofi makasi. Etango azwi mwana mwasi mpo na ye, amonaki eza opportunité achanger style mobimba Quartier Latin. Yango omoni achanger oyo te. Koloba ngo, yo moko olobi ke baomba bazwaki temps te ya kobima. Omba, c'est un bon chanteur. Banza London TV. Yango mopepe moko boye namoni, on dirait ezalaka mwa biloko moko mpe kotala na Mwa kati te. wana. Eh, tala. Boyaka mwa mambo ya love te. Nayebi, Apres bo mwasi Nayebi, ti ayaki travail, ekomi mambo ya love. Nani yango akondima? Atongaka ndako, atongi ndako, atie bacarreaux, me alalaka na kaka na ndako wana te. Ah, yo mpo mokende wana ndeni? Nazoyebisa bavérité. Oyo toke mwa kisongisongi moke. Banza London TV. Soki mpe eza bongo, eza tant mieux, mais kokendeke mpona conflit ya mwana na ye, moi je pense pas ke na niveau oyo na trempe ya Kofi akondima azala na conflit na mwana na ye moko propre. Mais aza papa, akoki mpe kocorriger lokwa papa nyonso to papa akoki kocorriger mwana balabala, yo oboya yango te. Akoki kocorriger mpe mwana kati ya ndako bateke no olongwe papa mpo corriger mwana balabala. Eza mwana na ye, aza na pouvoir sur ye. Banza London TV. Po Kofi yango ozomona azalaka toujours temps en temps na actualité, mpo ayebaka nini akosala na temps oyo mpo nazala nauti oyebiso awa na monde oyo ya bamusicien, soki baolobela en bien ou en mal, donc c'est à dire eza avantage na yo. Banza London TV. Et moi divergence d'opinion entre papa na mwana ezali na makambo mosusu, surtout bano bakoli na poto. Mais Didi Stone olongwa mwana Kofi Olomide te, akozala kaka mwana Rambo. Mais soki mpe asala yango mpo acorriger mwana ye, eza leçon il faut bato batire na kati wana. Mais motuna eza kaka ke est ce que baconséquence ekozala plus tard? Po Didi Stone lelo aza mpe star na ndenge na ye. Soki papa na ye asaleli ye, akovanda kimia te. Banza London TV. Didi Stone aza moto ya sang chaud, abombaka te. So aza nini, akoya akobondaka, akosala et puis voilà, la vie continue. Mais eza na baleçon il faut toya tirer na kati. Est ce que Kofi ezalaki important acorriger mwana ye na ndenge ya chant, si s'avérait que eza vrai? Eza question toya komituna. Banza London TV. Pour moi, je ne crois pas, bon, je ne sais pas que Kofi Olomide akoya mpo acracher mwana na ye na baniveau wana. Oui, oui, non, tokolobela yango na bacontexte ebele, parce que vie na biso mpe toyebi ye, azalaka mpe na babiloko na ye moko boye, mais Banza London TV. Oui. Tomoni mwana JB, ntango asalaki, acrachaki Kofi, JB mpe asalaki émission, alobi c'est son opinion, eza opinion ya mwana na ye, mais eza opinion na ye te. Donc bato bayeba korespecter baopinion ya bato. Soki mpo mpo alobaki bongo, alors Kofi Olomide aza na baqualité na ye na niveau na ye. Donc lelo na minute oyo tokovanda te, tocompare moto aza kufa na ye, tocompare na moto aza vivant oyo alekaki ye na bacharme, alekaki na ba, parce que charme epa musicien emataka du jour au jour. Banza London TV. Litoi ya mutu na mutu eza na ndenge nango. Biso tokokaka mpe bato ere mo libanda bazoloba ke Fabregas abanda koyemba bien, mais abebisa koyemba na ye. Donc ndenge yo moko outi olobaki, Ferre aleki. Ferre aleki famille, mais omona aleki ye na nini? Original. Original. Banza London TV. Bonjour, bonsoir, bon après-midi et na bino nyonso. Bato boza branché na minute oyo, parce que bomeseni déjà na biso, napesi bino mbote partout dans le monde. Ba abonné nyonso ya de Mbanza London TV, c'est votre humble serviteur et Trésor Bolembo, l'homme des antivaleurs. Ndenge kaka toyebisaki bino ke biso penza awa mosala kisalu toujours. Mais toyebi ke baanalyse tozosala mikolo oyo, bato na soloka balingaka bosembo te. Biso tozosala seulement baanalyse, analyse oyo biso nde toza na plateau, mais bino Baabonnés nyonso na bandeko nyonso bolandaka biso, tozopartage ensemble na bino na bacommentaire na bino nde ekopesa biso lisusu baidées. Botenir biso rigueur te, hein? Bofinga biso te, parce que tozosala analyse makambo eza na société, makambo ezocircule na pays na biso e libanda ya mboka par rapport ya baartiste na biso, parce que bango baza baéducateur ya masse. Mais na moindre erreur ou soit eloko moko bango basalaka, epusaka biso tobima liboso mpo tofaire comprendre bato nyonso et topartager baidée ensemble na bino. Mais sur ce plateau, je suis avec la noblesse Omons, le géant de la presse, oyo toza na ye na kati ya plateau lelo. Tomeka kopartage, tokosolola lelo mwa makambo ebele. Tokosolola makambo à propos ya Koffi Olomide, notre icône, légende ya mboka na biso Congo. Tosolola makambo na ye Mame Yenga. Bato ebele baointerprete yango na bandenge na bango. Il y a beaucoup de gens oyo bazoloba lelo ke non, Koffi Olomide, il a chanté seulement mpo na mwana na ye Didi Stone. Est ce que eza ya solo? Est ce que eza kaka te bapolémique oyo bino mpe bato bolukaka libanda? Il faut bien savoir que Koffi Olomide aza papa ya bana. Didi Stone aza mwana ya Koffi Olomide biologique. Donc makila oyo ezotambola na Didi Stone euta pa Koffi Olomide. Mais lelo, avec le sage Omos la noblesse, oyo aza confrère na nga, aza journaliste lokola nga, tovandi na plateau ya Dembanza London TV mpo tomeka kopartage mpe tokosolola album ya Héritier Watanabe, tokosolola makambo ya bamusicien, koma bozolinga koassocier média en ligne te, bapage mpo basalelaka bino mpe promotion. Tokosolola aussi musique ya Ferre Gola na Fally Ipupa. Tosala mwa bacomparaison, parce que baza na rivalité oyo tout le monde ayebi yango, mais tosalaka mwa basemblant te. Mais sans plus tarder, mokili ebaluka kote ya Mbandaka nde kaka nalobaka, nazwa la noblesse Omos. Bonjour. Bonjour Trésor, et puis bonjour na bandeko to bazolanda biso de partout. Donc topesi bino to bambote ebele. Lelo nalingi topartage sujet oyo ozoyoka makambo ezocircule par rapport ya vieux na biso Koffi Olomide, titre ya nzembo na ye Mame Yenga oyo ekomi déjà kosala rage. Est ce que ndenge bato bazolobaka Koffi ayembeli Didi Stone, eloko wana, selon baréflexion na yo, si réellement Koffi ayembeli Didi Stone, omema yango na contexte nini? Et si réellement ndenge bato bazoloba ke Koffi ayembeli yango Didi Stone, mais eza Koffi Olomide te ayembeli Didi Stone, asali kaka challenge na ye ndenge vieux na biso amesana na baactualité na ye, intervention na yo ekozala? Merci pour la question, Trésor. Moi, je pense que Koffi aza légende, Koffi aza miroir ya société. Koffi n'a plus rien à prouver, Koffi Olomide. Donc c'est à dire, omoni na mokili, surtout mosala oyo tosalaka mpona bato, soki bato baolobela yo te, donc c'est à dire awa motu moko déjà oza déjà jeté dans l'histoire de poubelle, quoi. Koffi Olomide aza toujours en actualité de génération en génération. C'est un stratège, c'est quelqu'un oyo ayebaka ntango nini akokosala eloko songolo mpakala mpo accrocher. Je pense pas que Koffi Olomide, na niveau aza nango, ntango asali nzembo na ye wana ya Mame Yenga, alobi ke moni Mame Yenga wana eza Didi Stone. Atikali oloba yango te. Mais lokola aza miroir ya société, lokola aza bato oyo baobserva mpe balingaka mpe mingi mpe batalaka, balandelaka makambo na ye, moto na moto ainterprete na ndenge na ye. Mais Koffi moko atikali oloba ke Mame Yenga wana ezali un tel to ezali un tel, ateka otanga nkombo te. Bato baoloba o Mame Yenga ezobima lokola mama na biso Alia et Didi Stone aussi azo appartenir par rapport ya banini. Mais réflexion ya bacongolais, nga nayebi te. Oyi bakongo, Koffi Olomide moko alobaka yango, balobelaka mpo esimba. Soki esimbaka te, me balobelaka te. Donc yeba ke na monde ya actualité to ya information, soki bazolobela yo en bien ou en mal, eya na avantage na yo. Alors Koffi Olomide acomprene eloko wana et ils s'en fout de tout. Asala makambo na ye, bino bointerpréter ndenge boya kointerpréter. Ça date pas d'aujourd'hui, lui il avance. Nakoyebi biso eloko moko, oyebi ke à l'époque ndenge moko Koffi ayembaka kala "Petite sœur, petite sœur, osali soni, ndeko ya mwasi", e toyebi te, entre guillemets, si ezalaka vrai ke Koffi Olomide ayembela petite sœur na ye. Mais bato bainterprete yango ke Koffi Olomide asanctionna petite sœur na ye moko mpo abanda koyoka te, selon bato déjà à l'époque na nzembo wana. Ozo comprendre? Et si il s'avère que eza bongo, eza vrai, nga nalobaka Koffi Olomide aza motu moko bien, parce que soki moto azosanctionne bato baa bandeko na ye moko propre, Bakoinspire mpo asala nzembo, éduquer masse. C'est quelqu'un à féliciter. Et soki na forme ya Mame Eyenga, ndenge bato baya kointerpréter, si réellement ke eza ke Rambo apensaki aéduquer mwana ye na ndenge ya chant, mpo kobosana te ke musicien aza miroir ya société, c'est-à-dire makambo oyo azomona eza koinspire ye mpo acompose nzembo et puis atia yango mpo aider bato mosusu. Soki eza mpe bongo, ngai namona mabe te, mpo ekopesa leçon na bato baza na même cas que ndenge tomonaki cas ya Didi Stone. Ocomprendre na baréaction na ye, de fois akoapproche baproche oyo, bato oyo na papa na ye bazoyokana te. Peut-être soki Kofi nabi bien, peut-être soki amonaki ke sens wana ezalaki mpo na ye bien, mpo aéduquer mwana ye to azongisa ye na nzela, moi je pense que eya nango mpe mabe te. Mais ce qui est vrai, il y a pas de fumée sans feu, parce que Congolais mpe bouliste. Mame Eyenga apekisi Eyenga atika bitambola tambola. E na kati ya clip, eloko ekamwisi bato na kati ya clip, na suka, motu wana oyo ajoue na image ya Eyenga, na suka talon na ye esa eloko mwa kobuka. Marque ya Didi Stone. Ah bon, nde bato baoloba. Merci beaucoup, merci. Eya compliqué. Non, nous topartage en tout cas na bacommentaire na bino nde tokoyeba soki tozosolola ndenge nini. Nga opinion, parce que awa tozosala baanalyse. Et puis si réellement eza Mame Eyenga, eza na bato bakoidentifie wana, bovandaka, bomona un jour réponse ya Didi Stone oya, po Didi Stone na papa na ye balinganaka makasi, mais oyo baosala eza amour ya papa na mwana. Sikoyo tellement ke dépassé baborne. Mais komo okee mabe? Te, eke mabe. Te, na basensi wana, soki amour ya papa na mwana ekómi okende na bacontexte wana, omoni te ke eza mpe éducatif te? Yango omona, oyebi ke jalousie na bolingo, balobaka ezalaka bien. Kala ntango tokokola, baoloba matata na bitumba na bolingo esalaka mpe mwa mungwa, zuwa mpe epesaka mwa eloko moko ya bien. Mais soki eloko eza mabe nini soki eleki? Parce que Didi Stone, tout le monde le sait, il y a pas quelque chose à cacher. Didi Stone asepela te ndenge mère na ye akenda, et puis voilà, moto mosusu ayo kozwa ebongo et tout et tout. Mais c'est déjà dans le passé. Papa na ye aza libre ya kodécider azwa moto oyo alingi, qu'elle veuille ou pas. Donc c'est déjà le passé, etikali histoire. Mais mwana azalaka toujours na lignée ya papa na ye, atalaka ndenge nini papa to mama azotambola, akozala na lignée wana. Mais toyebi ke bandeko ebele ya basi bazalaka un peu difficile ou catégorique ya kondima ke papa atika mama na biso mpo azwa mwasi mosusu. Azalaka difficile mpona bango bandima, mais avec le temps, parent à parent, otikala toujours koaccepter. Mais na cas oyo, si réellement ezaki Didi Stone nde moto aza papa Eyenga, aza Mama Eyenga to mama na ye, aosalaka réaction. Ye mpe aza na sancho oyo bana Poto baoka, bana biso ya Kini te. E bana Poto baza, yo lobi, ye mpe alobi, mpo ayebi droit na ye, ayebi limite na ye. Mais peut-être mabe na ndenge ya bokoko na biso, bon, respect il faut ezala, mais il faut yeba limite. Mais bomona kaka réaction, surtout ke loko eza ekende kola ndenge ya champ. Ah, nde naomona Didi Stone ndenge asalaka baréaction na ye, bomona kaka na TikTok to na Facebook, oyo kaka pouf, aréagir na mwa forme moko. En parlant de bana Poto, ndenge la noblesse omosi autoloba, nazoprofite napesa mbote na ngai Pepito Kindudi. Yaya, yebisa Choisi Matata, maître Choisi Matata, eh? Aime nous vivons, toza kote oyo ti toyoki bantsango 10 000 euros eza lipa na nguba te. Merci vraiment na geste oyo tosala mpo na Jani Pepito Kindudi. Yebisa maître Choisi Matata atala mpe kote oyo. Me nga idée na ngai ekozala boye: omoni vieux Rambo, ndenge yo moko toloba awa ke vieux Rambo avieux moko boye de génération à génération. Alors nakolinga napesa mwa idée moko boye par rapport ya Ferre, Fally, Héritier, Fabrice Déplique, bandeko na biso nyonso wana. Oremarke ke vieux Rambo sala constat, ndenge nga nasala, eza opinion na nga, vieux Rambo à chaque temps alingaka abimisa eloko moko boye, akreaka likambo moko boye mpo etekisa eloko wana, eyokisa eloko wana. Voilà pourquoi tobengaka vieux de génération à génération. Oremarke vieux abwaka babiloko moko boye, à chaque temps alinga abimisa eloko. Fo yoka vieux Rambo abetaki danseuse, fo yoka vieux Rambo asimbaki soki parti moko boye. Donc likambo wana ekolobama fort. Alors lelo vieux auti obimisa mwinda, hein, en vrai dire mwinda pende eyokani te, eh, bavieux wana baa babuliste. Eka moko boye Rambo akozonga mpe atali eloko nini akosala. Ye abwaki Mame Eyenga. Alors ntango Rambo abwaki Mame Eyenga, chemin de la gloire eya na terrain, dynastie eza na terrain. Fally aza na baconcert moko, ifo abeta awa, abeta baarena moko awa. Donc ozomona te ke vieux akoti mpenza asuku na kati na bango. Vieux asombi actualité na minute oyo e ezosala ye fort. Bon, pour moi, nayebi te, est ce que Rambo mpenza akosala eloko moko boye mpo acrache sur mwana na ye ou bien sur ex mama ya bana na ye, mare na biso Alia ke je sali? Nayebi te. E lelo mpe bacongolais, ndenge bamemaka bamakambo na bango, oremarquer ke Congolais aprofitaka na eloko oyo ekotya moto. E likambo oyo moko mpe, ndenge outi olobake, Didi Stone aussi, de sa part, akocrache mpe sur père na ye, ekosala mpe eloko moko ya bien te. Donc voilà, Omosi. Rambo a bourgeois et puis alakisaka déjà ke alingaka bana ye makasi. Kofi Olomide alingaka bana. Il y a des artistes oyo, hein, au moins que image bareflectaka boye ezala ya lokuta, des gens comme JB déjà, omonaki alakisaka amour na bana, asalaka bablague na bana ye, makambo mosusu basololaka, osentir que papa alingi bana ye. Même Werrason, ezala Kofi Olomide, ce sont des gens qui aiment bien leurs enfants, bien que bamosusu babimisa bana bango boke, tomona ndenge bavivaka. Mais na likambo oyo oti oloba, Kofi, c'est un stratège, ocomprendre. Ekozala mpe bongo, ekozala mpe bongo te. Po Kofi yango ozomona azalaka toujours temps en temps dans l'actualité, mpo ayebaka nini na kosala na temps oyo mpo nazala nauti oyebi so awa na monde oyo ya bamusicien, soki baolobela en bien ou en mal, donc c'est à dire eza avantage na yo. Kofi sikoyo acomprendre eloko wana. Et c'est vrai, eya na baconflit mosusu, Rambo ye moko ma créa yango, po aza mpe provocateur. Wana mystique. Nauti osala émission dernièrement. Rambo mystique. Nauti osala émission na Jo Salemba dernièrement awa, beko ezozalaka bakangi ye et tout et tout. Mais ajo Salemba, tosali na émission pas même 3 4 jours, alobi parce que ye moto aproduisa album ya liboso ya Quartier Latin. Azoyebisanga, alobi ntango bazalaki na Kofi, Kofi amasa na ye baa na Kofi, biloko ezowuta quelque part. Ajo Salemba amarié, ana mwasi na ndako. Kofi masa na ye, biloko ezowuta quelque part kaka nde ezalaka bacopain na bacopine na bango, bayela bango, bakolia na Kofi boye, balie, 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 esili. Ntango babima na Kofi, bakei na ye na ndako na ye, Kofi azoyebisa mwasi na ye ndako, abi: "Ah, obike mare, biloko olambaki wana eza kitoko." Mwasi atosolamba: "Ah, biloko nini?" Abi: "Me totolia biloko moko wapi, biloko ozalaki matemela kitoko." Soki alobi bongo, esili, abimi na ye, akoti na kati ya voiture. Mare akomi étonné, mais nani ayaki na damage? Mare aotikala kobunda na mobali na ye: "Mais yo, nani ayaki na biloko etu etu?" Azoyebisa Ajo Salema. Donc Kofi afundi ye indirectement, mais Ajo Salema masa na ye. C'est juste pour dire que Kofi, c'est un provocateur. Kofi, c'est un stratège qui sait faire des choses au moment opportun. C'est-à-dire ekozala mpe surtout makambo ya baalbum wana, eloko mama eyenga wana, tala bokango na minute, pouf, tala ndenge epesi impact. Les mwinda esalaki mpe impact yango, mais par rapport à mama eyenga, ozomona que tout le monde en parle. Donc ça dit, Kofi, c'est un stratège, alinga azala toujours en temps, toujours en actualité, même esika bajeune baali, c'est déjà quelque chose de bien. Soki mpe eza bongo, eza tant mieux. Mais kokendeke mpona conflit ya mwana ye, moi je pense pas que na niveau oyo na trempe ya Kofi, akondima azala na conflit na mwana ye moko propre. Mais aza papa, akoki mpe kocorriger lokwa papa nyonso to papa akoki kocorriger mwana balabala, yo oboya yango te. Akoki kocorriger mpe mwana kati ya ndako, bateke no olongwe papa mpo corriger mwana balabala, eza mwana ye, aza na pouvoir sur ye. Alors comprendre, ben, toyebi ke mwa divergence d'opinion entre papa na mwana ezali na makambo mosusu, surtout bano bakoli na poto. Mais Didi Stone olongwa mwana Kofi Olomide te, akozala kaka mwana Rambo. Mais soki mpe asala yango mpo acorriger mwana ye, eza leçon il faut bato batire na kati wana. Mais motuna eza kaka ke est ce que baconséquence ekozala plus tard? Po Didi Stone lelo aya mpe star na ndenge na ye, soki papa na asaleli ye, avanda kimia te. Yango nazoyebisa, otalaka kaka page ya Didi Stone, talaka page Facebook, Instagram na TikTok. Soki papa na ye acorriger na sens wana, asalele nzembo mameyenga, omona ye kosala réaction. Didi Stone aza moto ya sang chaud, abombaka te. So aza nini, akoya obondaka kosala, et puis voilà, la vie continue. Mais eza na baleçon il faut toya tirer na kati. Est ce que Kofi ezalaki important acorriger mwana ye na ndenge ya chant? Si s'avérait que eza vrai, eza question toya komituna. Merci, merci beaucoup. Nga na kobakisaka eloko moko, parce que awa tozo analyse kaka. Soki na koloba eloko moko boye après bapropos ya intervention ya mon frère Omos, nakolobaka eloko moko ge pour moi, je ne crois pas, bon, je ne sais pas que Kofi Olomide Akoya mpo acrache mwana na ye na baniveau wana. Oui, oui, non, tokolobela yango na bacontexte ebele, parce que vie na biso mpe toyebi ye, azalaka mpe na babiloko na ye moko boye. Mais mpo na nga, tant que l'homme est des antivaleurs, nakoyebisaka Didi Stone, donc abeta makambo oyo kaka parce que Kofi, c'est son père biologique. Omoni, ntango ya kolinga asala retour e osala bien te, ya kozala toujours na tort, parce que Kofi aussi akozala na badéfense na ye oyo akosala ke non, ayembeli Didi Stone to mpe ex mama ya bana na ye alia te. Nazolinga na épingle kaka eloko moko ya moke. Kofi Olomide, c'est un grand artiste oyo bato nyonso bayebi ye, et de fait Papa Wemba aussi azali grand artiste. Mais nalingi toyiba kaka mwa eloko moko ya moke, tosalela yango mpe mwa analyse, mpo nayebi ke ozalaka na connaissance vraiment ya makambo oyo. Vie na biso Popo Lipo aleka na émission moko boye pa confrère na biso moko, abimisa bapropos moko boye, alobi Kofi Olomide aleki Papa Wemba na nuance, donc alekaki Papa Wemba na nuance. Mais Bogisi Bompema aussi aregrete makasi. Est ce que nalingi tomeka kosola mwa moke, après tokokota na makambo ya ba ya ba ya ba ya ba ya ba chanteuse na ba orchestre, tokota mpe na makambo ya suspension ya chanteuse ya Héritier Watanabe ya délai indéterminé? Est ce que makambo ba propos Popo Lipo alobaki par rapport ya Papa Wemba na Kofi, okoanalyse yango ndenge? Mais appréciation ezalaka ya moto na moto. Ye moko toloba, toyoki, toloba makambo ya baopinion. Tomoni mwana JB, ntango asalaki, acrachaki Kofi, JB mpe asalaki émission, alobi c'est son opinion, eza opinion ya mwana na ye, mais eza opinion na ye te. Donc bato bayeba korespecte baopinion ya bato. Soki Popo Lipo alobaki bongo, alors Kofi Olomide aza na baqualité na ye, na niveau na ye. Donc lelo na minute tokovanda te, tocompare moto aza kufa na ye, tocompare na moto aza vivant oyo alekaki ye na bacharme, alekaki na, parce que charme epa musicien emataka du jour au jour, ocomprendre? Il y a des artistes, même soki oke pa Ferre, ndenge azoyemba lelo, so ozongisi banzembo ya kala, abakisi mayele mosusu, akoyemba bacharme mosusu abakisi. Même Fally, Fally ndenge ando ayemba na Quartier la te, ndenge oyemba sikoyo mpa na ye moko te. C'est-à-dire koyemba emataka mpasi. Ntango ozotravaille trop, omona ke charme mpe ezobakisama, ozwa mpe mayele mosusu. Même biso, ndenge tooloba boye, nde toloba boye, même ntango osala bémission trop, voix na yo moko échange, omona tempérament banda mosusu na voix moko fine, omona to banda na voix moko lourd, neti ngai na moto ya trombone lourd. So na oloba, osentir ke, hein, comme ça, c'est comme ça pour ngai na voix radiophonique. Mais omonaka avec le temps, voix ezochanger, eyekoma mwa aigu, mwa nini. C'est comme ça dans la vie. Même bango bamusicien bazalaka bongo. Du fait que tu travailles trop, voix na yo ebanda kochanger, et puis ezopesa mpe nuance ndenge mosusu comparé par rapport oyo avec Bogi, avec Kofi Olomide, par rapport à banuance. Eza opinion ya Popo Lipo, torespecte yango. Eza mpe opinion ya Bogis Bompe mona, opesi bambote ebele. Mais papa oyo bakufa na ye, mpe ya son âme, totika ya vanda. Tocompare bavivant mpo bango bakocontinue koperfectionne bavoix na bango to mosala na bango. Donc wana eza vraiment débat makasi mingi te. Merci beaucoup, merci. Je salue Matika Songo, Matika Songo, les profs. Salut à toi là où vous êtes. Et je salue aussi Rossar Malomba, Yadjo Malonda, Gianni Mata et Sarah Lelo. Merci à toi. Bon, ngala obak Sarah Lelo moko ndenge omosa autoloba na propos ya Popo Lipo na Bogisi Bompema. Arbitre mpe azalaka na équipe na ye oyo akumisaka. Donc mpona Bogisi Bompema, Popo Lipo aza maestro lokola yo, yo oza maestro lokola Popo Lipo. Naokondane mutu te, naopesa nanga mpe raison na mutu te. Artiste aussi ne meurt jamais. Or totika mpe bato oyo bakufi bapema na kimia. Donc litoi ya mutu na mutu eza na ndenge nango. Biso tokokaka mpe bato ere mo libanda bazoloba ke Fabregas abanda koyemba bien, mais abebisa koyemba na ye. Donc ndenge yo moko outi olobaki, Ferre aleki Fally, mais omona aleki ye na nini? Mais so otali banzembo aFally, nayoki te nzembo moko moto aboyi, alobi ke a nzembo wana Fally wana fo nzembo. Donc mutu na mutu wana ekuti na ye façon azoyokela musique, donc voilà. Mayday, banzembo ezoyokana. Ferre Gola kuna, na parlant mpo banzembo azosala ezoyokana. C'est-à-dire bato na bato bana appréciation na bango, moto ya moto aojuge ndenge aojuge, mais bango tu, moto ya moto bana nuance moko te. Donc il faut kopesa moto tu chance na ndenge na ye, mais torespectaka public oyo azomona, azojuge na ndenge na ye, tombe na baopinion na bango. Mais ce sont des grands oyo lelo basali bapreuve na bango mpe baosepela na banzembo na bango. E tosola nanu makambo ya bachanteuse na baorchestre. Oyebi histoire ya musique, bavie na biso babozi bayemba na bades bayemba. Donc oremarke na baorchestre presque bayemba na basi, mais suka nango ecréa baproblème. Donc lelo Quartier Latin, Cindy azwa place nini? Parce que omona ke depuis Cindy aya na Quartier Latin, selon opinion na nga na baanalyse nga nasali, oremarquer ke bachanteur mingi na kati ya Quartier Latin basanta neti malaise moko boye. Preuve aneke baomba balongwa eya na bachanteur mosusu na Quartier Latin, bakombo na bango eyebanaka te ndenge toyebaki basoleil, bafali, bamodogo, basuzuki, donc basami Chintu, bajordan Kusa. Oremarquer ke lelo basoleil wanga, bagibson Butukondolo, oremarquer ke depuis kaka Cindy aya na orchestre ya Quartier Latin, mwa structure moko boye ndire échangea. Opinion ou bien analyse na yo ekozala nini par rapport ya Rambo alinga babenga momi, babenga mwasi na ye Madame Cindy Leker. Te, tozoloba en parlant, tozolobela ye na nini ya musique. Justement. Parce que toyebi ke Et voilà, voilà, Cindy bémol, hein. sikoyo tozolobela Cindy tant que Ah, chanteuse. travailleur na kati ya orchestre ya Quartier Latin. Ah, travailleuse na kati ya orchestre mobali na ye. Donc sikoyo moi, moto oyo Cindy Leker, différence eza na basuzuki na banani eza ke Cindy ntango aye, aza na charisme wana, aza na eloko wana ya leadership, parce que kobosana te ke Cindy Leker, musique aosala, atangela yango na ina. C'est-à-dire moto azwi mwa temps ya kovanda na ina kotangela, il faut kotiaka ye na niveau ya valeur na ye. E ntango aye epai ya moto aza légende, epai moto aza visionnaire, Kofi a façonné musicalement parlant, ayebi koorienter, parce que eya na bato baza babon chanteur, mais esika bazali orientation bapesi bango sikoyo ya bien te, esali ke bato wana ti lelo babimaka te. Ozomona Kofi abimisi bato ebele mpona orientation ya bien. Alors leader, esika leader moko azali, soki leader mosusu azobima, conflit ekoma. Napesa yo kaka exemple moko moke. Bayeko elobamaka ke Fally Ipupa alongwaki Quartier Latin ntango Ferre Gola ayaki, akokaki kosupporter présence ya Ferre te. Amoni ke bakozala barivalité te, bango na mutu na ye, ye azala, Ferre epa azala, ekoma lokola neti nini po azalaki bachef d'orchestre. Azalaki orchestre le roi maison mère, orchestre monene Quartier Latino mpe orchestre monene. Sikoyo moto azalaki okonza wana, amoni ke oyo kuna azali mpe na bapotentialité na baeffort, aye lisusu wana. Akoki supporter te, selon nde bato balobaka. Yango esalaki Fally ezala mpenza bongo. Ok, yango esalaki Fally abendana. Sikoyo imagine ndenge Cindy Leker ayaki wana, aye na makambo. Cindy aya na makambo, ocomprendre? Cindy aya na makambo na Quartier Latin, mpo eza eloko ezala te. Kofi bandakala ayemba na bads mokangi ds oyo azanda obeta epai ya Bozi Boziana, banzembo na album ya Papa Bonheur. Soki oyoki na kati "Allo allo allo papa", alors ds mokangi sere na biso ayemba na kati wana. Donc Kofi wana ayemba na baa basi depuis kala. Kombona ekiminga nani awa, azalaki mpe epai ya Bozi, ayaka ata moko joli te. Kombona oya azalaki mpe epai ya Kofi, ocomprendre? Donc basi baleka deya na Quartier Latin, mais Cindy ntango aye, Cindy aye na couleur mosusu. E couleur wana, mpona Kofi emona ye ke ekozala bien tant que artiste d'abord, hein, azala wana. Et Cindy a façonné orchestre, changé yango autrement. Ezalaka bongo, esika changement ezali, bato mosusu bakosepela, bamosusu bakosepela te ki Quartier te koma ndenge ekomi. Mais kotala ndenge Cindy na baeffort asali mpe na musique, ndenge asali, omonaka bakisi un plus. Aza moto akozala mpe na baerreur na ye na makambo na ye, mais soki otali Quartier Latin lelo ya Kofi Olomide, ça n'a rien à voir na Quartier Latin ya baCindy. Alors soki toyebi tocomparer, la comparaison n'est pas raison, parce que balobaka autre temps, autre mœurs. Temps ya basam Chito, temps ya basuzuki esi eleki déjà. Kofi alingaki achanger style na ye ya musique, et départ ya baFally eblessaka Kofi makasi. Etango azwi mwana mwasi mpo na ye, amonaki eza opportunité achanger style mobimba Quartier Latin. Yango omoni achanger oyo te. Koloba ngo, ayo moko olobi ke baomba bazwaki temps te ya kobima. Omba, c'est un bon chanteur, mais Kofi atikali opesa ye vraiment opportunité ya makasi te, apaka mo bavocal wana. Mais ta ndenge omba ayebani lelo, asala orchestre na ye, akozala leader. Ozomona pourquoi? Parce que Kofi apesaka ye mpe chance. Donc lelo histoire wana to comparaison wana, c'est déjà le passé. Mais bachanteuse na kati ya baorchestre, Trésor, bazoyebisa yo ya à boire et à manger, ya à boire et à manger, po sukasuka bachanteuse wana nde toyokaka ndenge ekomaka, ekomaka kaka, ekomaka tatamite. Karmapa azalaki mpe na chanteuse. Azalaki na chanteuse na suka, avant sere na biso alongwa. Héritier Watanabe aussi. Ye mpe lisusu apesi nani, comment il s'appelle? Jack Love. Eh, Jack Love apesi ye suspension délai indéterminé, pardon. Donc c'est comme si, est ce que yango mopepe moko boye namoni, on dirait ezalaka mwa biloko moko mpe kota na kati wana? Eh. Tala. Boyaka mwa mambo ya love te, apres bo mwasi ti ayaki travail ekomi mambo ya love. Nani yango akondima? Atongaka ndako, atongi ndako, atie bacarreaux, mais alalaka na kaka na ndako wana te. Ah, yo mpo mokenda wana ndenge? Nazoyebisa bavérité. Oyo toke mwa kisongisongi moke. Ndako nde toza boye awa, otongi ndako nde otie bacarreaux, oza na possibilité ya kolala yo moko wana na kati. Bo mwasi ya ndako? Te, wana nalobi te ke bango baa bandako. Napesi kaka exemple. Nani anga kondima esala mabongo? Mpo so moto akozwa ndako akofutela, eza po asala nini? Mpo alala na ndako wana te. So moto atongi ndako ya po asala nini? Alala na ndako wana te. C'est-à-dire makambo ya bachanteuse na bani, tokamwaka te ke oyo chanteuse un tel akomi mwasi un tel, ebandi mpe lelo te. Ah, eza normal, hein? Eza normal soki moto atombe amoureuse, donc. Et surtout ke soki azalaki ne libre. Ah, sikoyo mal. Où est les valises? Ndenge nani alobaka, c'est-à-dire tondima bango baa bato, baa baêtre humain, baa baêtre humain. Lelo tokamwaka te. Mais ce qui est vrai, on doit essayer de faire la différence entre vie privée na vie en public nde tomonaka, parce que bastar nde balobaka bazalaka na vie privée te. Mais ce qui est vrai, bachanteuse mpe na baorchestre baobakisa un plus, mais baleader wana soki baza na marié te, eke alingi chanteuse wana, non na mwana mabe te. Napesi kaka exemple neti Héritier Watanabe, grand chanteur. Nga na namona mwasi Héritier ndako te, nayebi mpe te soki azalaka ya vie privée na ye, tokota kuna na kati te. Bon, non, namona mpe Héritier na bague ya mariage te. Nde move nanga Félix Azekwa nanu nayoka kutu te, ye kutu ata libanga ya pamba. Nayoka so oyoki ye sikoyo. Bon, aza na danseuse moko boye, est ce que aza koba mon gars normal? Donc il y a non normal. Merci beaucoup, merci. J'en profite pour saluer manager le plus sage, Tonda na Yolo wana, Tonda na bosani yo te, hein? Tala équipe d'analyse yango yo ti, omosi ye yo ti. Tonda osololaka bien. Le plus sage na Yolo wana, na tangi kombo na ye Tonda, hein? Mwana veni Ndili, tosepela ekosala ensemble. Papa abe na place tokomoluka sikoyo toshite. Tala sikoyo na bacommentaire, omona nde bato balingaka vérité te, bakobanda kososola biso. Tosolola nanu. Fally abimisa album Formule 7, Ferre Gola Dynastie volume 1, volume 2 na bafeaturing na ye na kati. Tosala nano analyse banzembo ya bien, topona nano banzembo ya bien na deux albums wana. Malgré ya Fally ebeta, eza déjà ancien album, mais ya Ferre Gola eza actuel album. Tomeka na kosolola et puis nayebi ke tokosolola makambo mosusu na nsima. Oyebi ke baalbum esilaka te. Oyebi, dernièrement naotambola, nasali constat wana en tant que journaliste d'investigation. Naotambola na babandal, naotambola na baplace, naomona niveau banzembo ya Wenge ya kala to bazalaki ensemble ezobeta. Je me suis dit: non, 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 non. Donc soki ezalaki neti sikoyo eke bazalaki ensemble, olobake non, basimbi kisi. Ok, banda babeta concert na bango, basangana bango nyonso tu, ozomonaki banzembo wana ezongi lisusu en vogue. Elingi kolobaki banzembo ya kala na ya sika ezalaka te, mais nzembo so esalami bien, emarkaka bato. Album ya Fally, Fally asali album na ye kitoko. Preuve en est ke bafan na ye baoconsommer yango, parce que lelo ekomi makambo ya bafan na bato oyo bafidèle, bato balingaka Fally baoconsommer yango, oyo mpe balingaka Fally te baocritiquer nde baocritiquer. De même mpona Jésus de Nuance, Ferre Gola asala album na ye, banzembo kitoko. Oyo balingaka Ferre bakoapprécier, bakotia bacommentaire. Oyo mpe balingaka Ferre te bazotikala kaka wana, kaka na esprit na bango ya critique. Ah, nini ya nzembo wana ekokompare wana nzembo? C'est comme ça. C'est-à-dire moto oyo bato balingaka ye bakotikala kaka ke balingaka un tel. Ata bino omati otie okiti, bato bakolinga ye kaka nde balingaka ye. Mais bato wana totangi nkombo wana basali baalbum na bango, baalbum na bango ya kitoko mpo bato bakoconsommer yango. Ozo comprendre? Mais problème ya nini, Trésor? Bato bakoma na baconflit na bango. Donc bato bayebi ke Fally ennemi na ye eza Ferre Gola. Soki obi comparer album ya Héritier Watanabe na album ya Ferre Gola, a ndenge bakofinga yo. Nayebi si yo, mais lelo yango oyo, tala na au niveau nga naloba na eloko moko boye, parce que nasali mpe constat. Omoni Formule 7, bokomparaka Ferre na Fally. Bato ya Fally balingi bokomparaka Fally na Ferre. Na niveau Ferre te. Et puis omonake Fally aza na coin na ye, Ferre aza na coin na ye. Nga naza na mutu moko boye alingaka Ferre te, mais azwi temps oyoka Dynastie, ye moko mpena ye ayebisinga bi te: mon frère, Ferre aye ayebi sikoyo. Donc yango tolobake non, vous aussi baleader. Tozo lancer message oyo. Bino faut bo contactaka ba page pona osalela bino ba promotion ya ba album na bino. Donc soki bosalaka eloko wana te, quelque part bozo perdre mpe bamélomane mosusu. Mutu mosusu akolinga na ye yo après koyoka yo, mais du fait que bosala promotion te, bato wana bazokende na mwa baignorance moko boye. Oloba wana, Trésor, oza na raison, parce que preuve ndenge omona baartiste mosusu baoutiliser bapage, bazozwa mbongo, baotya, bazomema bato wana bapage, même na bapoto baotya bamoyen yango. Biso na awa na Dembanza London TV, topesa opportunité na bamusicien nyonso tout, parce que tozosala promotion ya culture na biso. Boapproche biso, boya. Donc awa eza osololi, basololi yo. On n'a pas besoin ya baparti pris oyo te, bato ya Fally oyo, bato ya Ferre oyo, bato ya JB. Motu moko akende kolia na ndako ya bato wana aza te. Ce sont des Congolais, toza na respect mingi epai na bango. Toyaka kosala awa nde toye na ntongo boye. Yebisanga naye te soki okende kozwa mbongo moko epai ya Fally to epai. Nayebi te, nayebi te. Omona, donc tosala baanalyse, église au milieu du village, toloba baréalité ndenge ezali. E na de mbanza tokotikala bongo, c'est-à-dire soki boza na posa ya promotion, ndenge bofutaka mbongo na batv, yaka na de mbanza, solola, bakozwa élément na yo, basali promotion. Pour ne pas dire que oapproche biso, tapres boloba o baza de mbanza wana bazalaka bato ya Fally, baza de mbanza bazalaka bato ya Ferre. Biso toa mutu, toa bato ya mutu te. Eza bato ya bato te, mpo mutu moko asala mutu oyo aza te. Mutu mpe akenda kolielisa mutu lamba, bakisa sauce ebongo toya kolia ndenge esengeli. Boya, boapproche biso, masolo ezali, porte eza polele mpona mutu tout. Tosala promotion mpona mutu nyonso tout, donc c'est pas un problème. On est presque vers la fin de cette émission. Je vous rappelle que tofongolaki déjà porte de Mbanza London TV, tofongolaki porte mpona bato nyonso. Yo moto oza na besoin ya promotion ya salle de fête, oza na besoin ya promotion ya maison d'habillement, salon de coiffure, activité nyonso quelconque oyo ozosala, pardon, contacter biso. Banuméro eza wana. Tokoya, tokosalela yo publicité, eloko na yo ekende liboso. Bato baza na Poto, Australie, Amérique, partout, oza na besoin ya eloko moko boye, bobanga te, boapproche biso, tokosalela bino promotion. Vraiment, tokomoshite presque vers la fin ya émission oyo. Maloba na yo? Maloba nango kaka, Trésor, makambo oyo tomona na musique, surtout par rapport ya ndenge makambo tokoki tosolola awa ya mame Yenga, papa Yenga, par rapport à réalité et puis par rapport à bachanteuse na kati ya baorchestre, moi je pense que il faut makambo oyo esalama déjà kala epesa leçon na bamission baza lelo, surtout na baleader et bafan oyo mpe balingaka la bonne musique. Bozwa yango na sens moko normal. Soki Kofi a préféré corriger mwana na ndenge ya chant, eza mpe mabe te, parce que c'est pas pour la première fois. Nde nautaki koloba, dans le temps, nzembo ebima ya petite sœur osali soni, baeko elobamaki Kofi ayembela petite sœur na ye mo propre, acorrige ye na chant. Kofi aza miroir ya société. Soki amoni mabe moko boye, l'homme donne que ce qu'il a, akopesa yango na nzela ya loyembo. Eza leçon esengeli bato baatire. Mais merci beaucoup na bandeko tout baosoutenir biso, baolanda biso à travers des Mbanza London. Bocontinue na kopesa biso confiance. Je crois que bozala dessus te. Bopesa biso ma confiance, masolo ya bien ezali. Na profite kopesa mbote na grand frère na nga Omar Osakano Omajela, hein? Grand frère na nga propre na Londres wana, napesi bambote ebele. Patricia Atati Osakano, napesi mpe bambote ebele. Lokwa toya na mois de la femme, napesi bamama nyonso tout ya monde, parce que bango balingaka nga, basalaka biso confiance. Napesi bango merci eke Nzambe apambola bango. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tokomi na fin ya émission. Napesi bino nyonso baoyo bolingaka biso, baoyo bozopesa biso opportunité ya kolanda biso, parce que so bolandaka biso ya te mpo biso toa danger, bino nde boa danger mpo ovandaka mpenza olanda biso. Salut à vous, je vous aime beaucoup. Je salue Mati Kasongo, là où vous êtes, salut à toi. Je salue Manu Mwendo, Manu Mwendo, bo balola misu koto oyo. Pepito Kindudi yaya, yebisa maître Choisi Matata a aimé. Nous vivons, toza awa na Dembanza London TV et osala biso bien. Na profite kopesa artiste Chako Kumbi. C'est un jeune, un artiste qui encadre d'autres jeunes. Tolingana nde makambo ya bongo. Aza jeune mais azwi opportunité ya koencadre bato ebele na Ibrahim. Eza eloko moko ya bien. Moi je pense que baza équipe ya badanseur na badanseuse. Bomona bango prochainement na numéro mosusu. Donc merci na bino, big up. Merci beaucoup, bye bye. Banza London TV.